Ntango nyonso moto abanda mabe, aza lokola nini? Oyo azosala eza koluka kobuka mopepe. Akoyoka pasi mpo ete amikosi abandaki mabe. Bandeko, eza na mutu na kati na biso akoki koloba ete nalingi kokanisela ebandeli na ngai? Na pokwa elekaki, tozwaki motu ya liteya bonsomi ya Etats-Unis ezokende kosila. Natangelaki bino na Bibilia oyo masakoli elobaki. Totangi mpe na molimo ya basakoli oyo elobi. Mpe nakanisi ete mutu moko te akoki koloba ete bonsomi ezali. Soki otali oyo ezosalema mpe oyo ezoya sika, ba bikolo ebele basi kokoma mpe bandimeli bango esika ezokende, toyebi yango. Tozosukisa mpe nazobianga bino toluka Nzambe mutu na mutu na oyo etaleli ye, mpe kolinga kobandela mobembo ya kimoklisto malamu mpo ete omikosa te. Nzokande ekuke ya mawa eza nanu polele. Nzambe alingi asalela yo bolamu, omipimela libaku malamu wana te. Natondi Nzambe mpo ete na kati na bino ebele basili kondima mpe balingi bazwa bomoi ya seko koleka eloko nyonso. Mpe oyo nakoki koyebisa bino eza ete Nzambe akoyanola bino. Liloba ya Nzambe elobi, bokoluka ngai mpe bokomona ngai soki boluki ngai na mitema na bino mobimba. Boluka Nzambe nanu akoki komonana. Soki mosumuki atiki masumu na ye mpe tozongeli Nzambe, akolimbisa biso, akosalela biso mawa. Moto aza na posa wana mpe alingi Nzambe mpe oyo nyonso Nzambe apesaka, na koyebisa ye ete Nzambe azoyoka ye mpe Nzambe akoyanola ye na mawa na ye nyonso. Na pokwa ya lelo tokotala maloba mosusu ya Nzambe, kasi tokobanza nanu oyo tolingi tomona na pokwa ya lelo. Totala bapasi oyo bato baya liboso na biso bamona, mpe liloba ya Nzambe elobi ete na mikolo ya suka bato bakozwa mikakatano wana, kobungisa ntina to mpe kozanga ntina ya likambo. Mposa na ngai ete motu moko te akweya na likambo wana te, nzokande motu nyonso amilengela mpo ete makambo mabe wana ekomela ye te. Tokotanda na mokanda ya Malako, mokapo ya liboso. Mokanda ya Malako, mokapo ya liboso, nzela ya 14 mpe nzela ya 15. Ntango bakangi Yoane na boloko, Yesu akei na Galile mpe abandi kosakola sango malamu ya Nzambe. Azalaki koloba boye, Ntango esi ekoki, Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sik'oyo. Bobongola mitema mpe bondima sango malamu. Maloba oyo Yesu alobaki ntango bakangaki Yohana na minyololo mpe kotia ye na boloko, Yesu akendeki na bamboka koyebisa maloba oyo ekokani na oyo Yohana ayebisaka bango, koloba ete ngonga ekoki, bokonzi ya Nzambe ezali pene, bobongola mitema, bondima sango malamu. Maloba oyo liloba ya Nzambe elimbola yango mpenza oyo Yesu alingaki koloba ntango abandaki koloba maloba oyo, mpe nalingi tososola yango liboso ya kokoba. Ntango Yesu abandaki koloba maloba wana ete bokonzi ya Nzambe eza pembeni, bobongola mitema, boyamba sango malamu, na mokanda oyo babengi Yesu Klisto, na page 100. 47 elobi boye: Mokumba ya bozito ya Yesu na ntango azalaki koteya ezalaki boye: Ngonga ekoki, bokonzi ya Nzambe ekomi pene, bobongola mitema, bondima sango malamu. Abandaki koteya sango malamu kolandela makambo basakola. Nde makambo basakola nde yango alobaki elingi ekokisama. Yango wana Yesu abandaki koloba ete ngonga ekoki. Ntango alobaki ngonga ekoki, ezali ngonga oyo angelu Gabriel ayebisaki Daniel na kati ya Daniel mokapo ya 9 nzela ya 24, koloba ete baposo 70 epesi libota na yo mpe mboka na yo esantu, mpo ete balongola masumu, mpo ete masumu esila mpe kozanga boyengebene ebanda mpe mawa ya Nzambe ebanda. Yango wana Yesu Kristo alobi ngonga ekoki. Ezali ngonga oyo ekoki, eza oyo angelu Gabriel alobaki koyebisa mowumbu ya Nzambe Daniel na Daniel mokapo ya 9 nzela ya 24. Eloko moko ya kokamwisa na sango oyo angelu ayebisaki Daniel, soki okanisi malamu mpe koyeba ntina nini Nzambe apesaki sango oyo, okomona ete eza mpona ntina ya makambo oyo ya mikolo nyonso te. Nzambe akabolaki na misato, ezalaki baposo 7, baposo 62 mpe poso moko. Okoki komituna mpona nini Nzambe akabola mbala misato baposo wana. Na kokabola na misato baposo wana, eteni nyonso Nzambe asalaki ete suka na yango likambo songolo pakala ekosalema. Soki otangi, okomona ete baposo 7 ezalaki mpo ete batonga Yelusalemu mpe bazongisa, batonga lisusu Yelusaleme, babongisa bisika ebebaka. Yango wana ntina ya poso 7 to mbula 149 bakende kobongisa lisusu Yelusaleme, mpe ekosalema na ngonga ya pasi. Esengelaki basala makambo wana na baposo 7 to bambula 490, mpe basilisa yango na ngonga wana, mpo bapesamela lisusu baposo 62 oyo ezalaki kobongisa Mesiya, mpo ete Nzambe ayebaki ete ezalaki mpasi kozela Masiya mpe kotonga nzela moko. Yango wana apesi bango baposo 7 mpona kotonga, mpe oyo 62 mpona kobongama mpona koyamba Masiya. Elingi koloba bambula 434, mpo ete Yesu Kristo babongama mpona Yesu Kristo. Okoki komituna mpona nini Nzambe apesi ngonga molai wana mpona kobongama mpona koyamba Masiya. Ezalaki momekano monene mpo ete ekomela bango pwasa te koya ya Yesu Kristo. Nzambe azwaki makambo nyonso ekokani na Masiya, bakomi yango na basakoli bakeseni, mosakoli nyonso kokoma na oyo etaleli Masiya. Mika akomaki esika Yesu Kristo akobotamela. Alobaki ete na kati na yo Betelehemu, ata oza moke, esika na yo nde mokonzi akobotama. Nzambe alobaki ete Masiya akobotama na mboka ya Betelehem na Yuda. Nzambe atikala koloba te oyo etaleli Yesu mpe kokoma yango kaka na mosakoli moko te. Nzambe azwaki makambo ya Yesu, bakomi yango na basakoli bakeseni, moko na moko kokoma kino Mika akomi esika Yesu Klisto akobotamela. Mpe bakomi lisusu nkombo bakopesa Masiya ntango akobotama. Daniel alobi ntango ngonga nini Masiya akobotama. Zakalia alobaki lolenge akomata likolo ya mwana mpunda. Banzembo elobaki ete akobuka na mokuwa te. Mosakoli nyonso akomaki eloko moko na oyo etaleli Masiya. Ekomamaki na basakoli ebele. Yango wana Nzambe azwaki ngonga molai mpo ete bato bafanda, basosola, batanga mikanda ya basakoli, bakangisa bainformation mpo ete kozonga ya Masiya ekweyela bango pwasa. Nzambe asepelaka te ete makambo ekweyela bato pwasa. Nzambe alobaka ete akosala eloko moko te soki ayebisi bato liboso makambo oyo ekosalema te. Nzambe ayebi ete asi apesi bainformation oyo ekoki mpona kosunga libota na ye mpo ete makambo ekweyela bango pwasa te. Bokokamwa na komona ete bato bakomi nyamunyamu na likambo wana ya kobongama mpona koyamba Masiya mpe kozongela mateya nyonso etaleli Masiya, kotanga mikanda ya basakoli mpe koyekola yango, mpo ete Masiya, koya ya Masiya ekoma ya pwasa te mpo na bango. Mpe nyonso wana ekomelaki bango mabe mpo ete babongamaki te. Koya ya Masiya ekomaki pwasa mpo na bango. Soki otangi, balobi ete oyo esalema nde ekosalema. Bazalaki na bokonzi ya ngolu. Ngonga ekoki, bokonzi ya Nzambe eza pene, bobongola mitema mpe bondima sango malamu. Awa babandaki koloba bokonzi ya ngolu na biso, mpe lisusu mbala ya mibale tozobongama mpona koyamba bokonzi ya nkembo ya Yesu Kristo ntango akozonga noki. Yango elobi liloba ya Nzambe. Soki otangi na liteya oyo na lokasa ya 146, lokola sango wana ya Yesu Kristo ezolakisa na koya na ye ya mibale, koya na nkembo, mpe biso ngonga ekoki, bokonzi ya Nzambe ezali pene, bobongola mitema, bondima sango malamu. Lokola Nzambe apesaki masakoli wana na libota na ye oyo akolakisa ete Yesu Kristo akomi pene, biso mpe toza na masakoli wana ezoyebisa biso ete Yesu Kristo akomi pene na kozonga. Soki omoni ete mikakatano bao bazalaki na masakoli nyonso bakutanaki na yango, lokola koya ya liboso ya Yesu Kristo ebandaki koloba bokonzi ya ngolu na ye, koya na ye ya mibale ezoloba bokonzi ya nkembo na ye. Lokola oyo ya liboso, sango oyo ya mibale etaleli masakoli. Igihe cyose abantu baba bafite ibintu biri imbere bategereje, Ntango nyonso bato bazelaka makambo oyo ezoya, oyo esakolama, bazalaka mpe na mikakatano ya komikosa na makambo wana ekoya. Bato ntango bayokaka ete Bafalisayo basosolaki te, bakanisaka ete Bafalisayo bazalaki bato bayebi eloko te. Te, mpo basosola koya ya Masiya ezalaki momekano, ezalaki mpasi mpona koloba ete bato ya mayele nde bakoyeba. Esengelaki kozwa mikanda ya basakoli mpe kovanda kotanga, kososola mpenza na oyo etaleli makambo ya kotonga esangana te na ngonga. Ya koya kobongama mpona koya ya Yesu Kristo, bambula 434, baposo 62 ezalaki ya kozwa mikanda ya basakoli mpona koyekola yango malamu, mpona kososola na oyo etaleli koya ya Yesu ekomela bango pwasa te. Soki otangi na Biblia na yo, bato nyonso bayebaki ete Yesu Kristo abotami. Batanga mikanda, bakokisaki likambo wana, batangaki mikanda. Ngonga ekoki, bokonzi ya Nzambe eza pene, bobongola mitema, bondima sango malamu. Ntango wana bato ebele bakokende pembeni pembeni mpe mayele ekokoma ebele, kasi bato ya mabe bakokoba kosala mabe, kasi bato ya mayele bakoyeba yango. Ntango mokonzi apesaki bilembo ya kozonga na ye, alobaki: "Soki bomoni yango kokokisama, boyeba ete bokonzi ya Nzambe ekomi pene, mpe boyeba ete Yesu Kristo akomi na ekuke." Boboya kozala na bozito ya kolia mpe bapasi ya mokili, mpo ete mokolo wana eyela biso pwasa te, mpo ete mpo na bato ebele ekokomela bango pwasa. Soki bakoki koyebisa yo, baklisto ebele oyo baza na babibilia bazosambela, kasi koya Yesu Kristo ekomela bango pwasa, eza te ke bazangi makomi, bazangi masakoli te, bazangi bainformation ya kokoka te. Nzokande bato bakóma na makambo ebele na mitu na bango. Nakamwaka mpenza na komona miango ya Satana. Satana asila kovandela bato na lolenge bato baza na mikumba ebele koleka bango, mpe okomona ete moto oyo azolanda liloba ya Nzambe wana mpenza aza molongi. Monguna alukaka makambo kama bomoi mpe ya pasi mpo ete bato bayoka mikumba, bazala na kati ya kolukaluka mpe mikumba. Soki otangi na mokanda oyo babengi Kobokola, balobi ete mokili oyo ezoningana na banguya ya koleka na ntango esila kokokisama te. Ezala te na masano, ezala koluka mbongo, lolenge etikala kosalema te, ezala koluka bokonzi, lolenge etikala kosalema te, ezala bitumba ya koluka kowumela mokolo na mokolo, ememi makanisi ya bato na nzoto, motema mpe makanisi. Bandeko na ngai, bapasi oyo ekweyelaki bandeko na biso ya liboso na biso bazwaki, ezali bapasi wana biso mpe toza na yango. Likambo ete likambo ekweyela bango pwasa, makambo wana soki ekomeli biso, tokeba. Tokomi na ngonga oyo basakola, ngonga ya suka ekomi pene. Oyo basakoli basakola, batia polele makambo wana, kokebisa na bango ezolakisa ete koya ya Yesu ekomi pene. Bayuda basosolaki liloba ya Nzambe te mpe basosolaki ntango ya visitation na bango te. Bambula wana ya suka ya ntina ya mawa ya Nzambe mpo na libota oyo eponamaka, basilisaki yango na kosala miango mabe ya koboma batoma ya Nzambe, mpe likabo ya makambo ya molimo kokomela bango ezalaki na ntina te. Lolenge moko na ntango ya bokonzi ya mokili ezomema makanisi ya bato mpe bazososola te masakoli mpe bilembo ya kozonga ya Yesu Kristo oyo azoya noki. Tala, ntango Yesu Kristo abandaki kolobela na makambo oyo ange Gabriel alobaki na Daniel, masakoli ekokisamaka kaka. Ntango Bayuda babandaki kozela bokonzi oyo ya ngolu, ekweyelaki bango na pwasa. Biso tozozela bokonzi ya nkembo. Tokeba mpe tosenzela. Maloba oyo ezokamwisa. Lolenge moko na ngonga oyo. Bokonzi ya mokili ezozwa makanisi ya bato, bazomona te kokokisama ya masakoli mpe bilembo ya Nzambe oyo ezoya noki. Kasi mpo na bino, bandeko na ngai, bozali na molili te mpo ete ekomela bino pwasa, mpo ete bozali bana ya butu te. Atako toyebi te ngonga Yesu Kristo akozonga, kasi toyebi ete azali pene. Tolala te lokola bao wana, tosenzela, totika masanga. Boni, toza na ntina tosenzela, tobungisa makambo mosusu mpo ete kobonga na biso ekoka malamu. Botanga oyo esalema ntango Yesu Kristo abotamaka. Baoyo bapesamela bambula ebele mpona kobongama mpona koya ya Yesu Kristo, bambula wana mpe liboso na yango epesama bambula, esengelaki bafanda na se, bayekola masakoli, bayeba mbotama ya Yesu Kristo. Botanga na Bibilia, ba Paulo abandaki koteya ete Yesu Kristo aza Masiya oyo tozozela, ete babomaki ye. Oyo babandaki kosala ezali oyo basakoli basala, baoyo basala te. Paul abandaki kosala nini? Azalaki na mayele ya kondimisa bato te. Mpe ndenge nini abandaki kokokisa yango? Abandaki koloba ete masakoli eloba ete Yesu Kristo akobotama wapi? Na Betelehem. Sikoyo Yesu Kristo Masiya oyo baboma abotamela wapi? Na Betelehem. Esengelaki bapesa ye nkombo nini? Ozomona makambo nyonso kokokisama moko nsima ya mosusu. Babandaki koloba ete makambo nyonso elobama na ntina ya Yesu Kristo ekokisama lokola ekomama na basakoli. Kasi mayele ya bato ekomaki lokola eza na anesthésie. Balobaki mpe ete bato bakokabola bilamba ya Yesu Kristo. Bato bamonaki yango, kasi bakaniselaki masakoli te. Masakoli elobaki ete mikuwa ya Yesu ekobukana te. Ntango moto ayaki kobuka ye mikuwa, akuti ye akufi déjà, nde abambi ye mbeli to mpe acubi ye mbeli. Masakoli ya Yesu Kristo ekomama na basakoli bakeseni. Nzambe asepelaki ekomama na mosakoli moko te, ekomama na mokanda moko te. Lokola Nzambe asepelaki ekomama na bato ebele, Nzambe alukaka ngonga mpo na motu nyonso mpo na koyekola masakoli wana etaleli Yesu Kristo, mpo ete koya Yesu ekomela bango kwasa te. Koya ya Yesu ezalaki ndenge nini? Boni boni kobotama na Yesu ezalaki ndenge nini? Boni boni Biblia elobi ete oyo esalema ekosalema lisusu? Totanga oyo esalema ntango Yesu Kristo abandaki kobotama na liteya ya 17, na liteya ya ntina mpenza, liteya oyo ezolobela za mu gitondo, icyigisho cya 17, Integuza za mu gitondo niko cyitwa. Babandisi ya ntongo. Amagambo ngiye kubasomera, ndashaka ko muyazirikana. Maloba nalingi natangela bino, nalingi bokanga yango mpenza, bokoma, baoyo baza na mokanda oyo. Asoreza. Esika ya kosukisela, malayika moko aya, angelu moko ayaki kotala mokili po ete abongisa kozonga ya Yesu Kristo. Ayokaki mongongo te koloba ete koya ya Yesu Kristo ekomi pene. Angelu ayoki maloba wana te. Angelu awumeli kopumbwa likolo ya mboka eponama, esika nkembo ya Nzambe emonanaka, kasi neti bayebaki eloko moko te. Komikolisa mpe lofundu, lolendo ezalaki na babandaki kosala misala na kati ya tempelo. Bagasengana ubwirasi. Babandaki kobondela na komitombola mpe komipesa lokumu mpenza. Na masanga ya bato ya mayele mpe bateyi minene, moto moko te atikala kososola mpenza ntina nini lola etondisama na esengo mpe kokumisa Nzambe na ntina ete Mokonzi alingi abotama na mokili. Maloba oyo eza mpasi. Balobi anjelu apumbwe likolo ya Yelusalemu. Anjelu akanisaki ete na kati ya Yelusaleme bakolobela sango malamu wana. Nzokande, ata moto moko te ayebaki ete Yesu Kristo akobotama. Nta kimenyetso cyahamyaga ko Kristo ategerejwe. Elembo moko te ya kolakisa ete bazozela Yesu Kristo, mpe babandaki komilengela te mpo na koyamba Mokonzi monene te. Ijyanye inkuru iteye isoni. Ntoma wana alingaki azonga likolo na sango ya soni, kasi nakopesa bino maloba ya elikya. Tika ete nkombo ya Nzambe ezwa lokumu. Masakoli ekoki kozanga ata moto moko te oyo alandi yango, ata moto moko te oyo ayekoli Liloba ya Nzambe na mozindo mpo na kososola koya ya Yesu Klisto. Atako na bangonga ya ebandeli bato ebele babungaki, Nzambe azwa lokumu mpo ete bato moke bayekolaki Liloba ya Nzambe mpe basosolaki na likambo elingaki esalema mpe ezalaki ntina mingi mpo na bango. Liboso ete anjelu azonga na kokamwa mingi na komema sango ya soni, kasi amoni babateli bampate babandaki kobatela bampate na butu, kasi batalaki likolo mpe minzoto na koyekola masakoli ya Yesu Klisto oyo esengelaki aya na mokili. Babandaki kozela koya ya Mokonzi. Yango wana bango babelemaki mpo na koyamba sango to mpe ntoma oyo ekouta na lola. Nzambe amonaki babateli bampate oyo bafandaki na se kotanga mikanda, koyekola masakoli na mozindo, kotala Yesu Klisto akobotama wapi, nkombo bakopesa ye nkombo nani, Masiya akobotama ngonga nini. Ntango babandaki koyekola mpe kotala, anjelu liboso ya kozonga amonaki bango mpe asepelaki. Lipamboli nyonso ekweyeli babateli bampate wana. Nzokande baoyo bazalaki na tempelo batikala koyeba eloko moko te. Wana amonaki baoyo babongamaki mpo na koyamba sango kouta lola. Anjelu ya likolo amilakisi epai na bango mpe kopesa bango sango malamu ya esengo. Ba-anjelu ebele bamonanaki. Mpe mingongo ebele ya koyemba, bayembi nzembo oyo bakoyemba mokolo moko na bikolo nyonso, ezoloba ete, Lokumu mpe nkembo na lola, mpe kimia ezala na se. Nzembo oyo bakoyemba yango lisusu ntango Yesu Klisto akozonga, mpe nzembo oyo ekoyembama na baoyo bakozala babongami mpo na kozela ye. Na lola, nkembo ezala ya Nzambe, mpe na se, kimia ezala na bato na Nzambe. Mbega isomo tubona muri iki gitekerezo gitangaje cy'i Betelehemu! Yoka liteya monene tozozwa na kati ya liteya oyo. Lofundu na biso mpe komikoka na biso, liteya oyo ezokebisa biso tosenzela, mpo ete soki tozobeta kara makambo oyo mpo na mabe na biso, esengeli tobongama mpo ete tososola mokolo ya visitation na biso. Yesu Klisto alobaki maloba oyo ekomami na Luka 19, koloba ete Yelusaleme ozobamba mabanga basakoli, yo oyo ososolaki ngonga ya visitation na yo te, ngonga wana elingi ekoka mpo ete banguna na yo batonga efelo likolo na yo, bakobebisa yo mpe na bana na yo, mpo ete ososolaki ntango ya visitation na yo te. Soki oyebaka oyo ekoki kopesa yo kimia, boni boni lelo makambo wana ezoyebisa esalema, ezokebisa biso. Likebisi wana toza na yango. Balobi eloko nyonso esalema ekosalema lisusu. Bato ebele bakoyeba te. Bato ebele baza na bilembo na liloba ya Nzambe, baza na mikanda, kasi kozonga ya Yesu ekokomela bango pwasa. Lelo esengeli tokanisa makambo wana na kobondela mpe na komikitisa. Maloba oyo etaleli biso elobi liteya monene tozomona na likambo oyo ya histoire oyo ya Betelehem. Soki tozobeta kara makambo wana na ntina ya mabe na biso, tokokoka kososola bilembo ya ngonga wana te, mpe tokososola te ngonga ya visitation na biso te. Tika nayebisa bino likambo ya kokamwisa. Ezokamwisa mpenza ete lelo toza lokola tovandi na kati ya molili, makambo ezokweyela biso, tozososola te. Tozotuna ngonga, tozali na ngonga nini? Tozali na ngonga nini, atako toza na masakoli nyonso? Tika nayebisa bino, na ntango ya bato ya kala, okoki kokamwisa na makambo ya William Miller oyo abandaki kotanga masakoli mpe koyebisa bato mokolo Yesu Kristo akozonga. Atako akokaki komikosa koyeba mokolo mpenza te, kasi ebandaki komonana ete ayebi kotanga masakoli. Oyebi ete William Miller atikala komikosa na date te, kasi amikosaki na likambo oyo esengelaki esalema. Kasi mpo na biso masakoli, tososolaka yango ndenge nini? Boni boni toza lokola bao wana te, mpo ete lelo toyebi te ngonga oyo mpe ngonga nini ekolanda. Reka mbabwire, ubu dufite Tika nayebisa bino, lelo tozali na oyo nyonso ya bosenga, nyonso oyo tosengeli na yango toza na yango. Ibyangombwa. Tozali na nyonso oyo tosengeli na yango, kasi byinshi bituri hejuru. Tozali na makambo ebele etondisi mitu na biso. Tuna William Miller, lokola asalaki bambula ebele koyekola liloba ya Nzambe, asalaki mbula 2 afandi na se koyekola liloba ya Nzambe, kocomparer verset na verset. Ibintu biroroshye kandi. Biso sikoyo makambo eza polele mpe pepele, kasi yikiyiki eza ebele na mitu ya bato. Gutungurwa kurenza kumenya. Omoni ya pete eza ete ekweyela biso kwasa. Gutungurwa. Kokweyela biso kwasa. Umutego, kandi ntawe uzabimenya, ariko Moto akoyeba te, kasi bato ya mayele bakoyeba. Eloko moko ekamwisaka ngai, soki otangi na Bibilia na Daniele ya 9, ntango Daniele atangaki mikanda ya basakoli, asosolaki ntango bakobebisa Yelusalemu, mpe abandi kobondela, koyebisa Nzambe ete ngonga wana esi ekoki. Kasi mpo ete ayeba, ezali mpo ete abandaki koyekola eloba ya Nzambe mpe kobondela. Yamenye ko igihe kigeze. Ayebaki ete ngonga esi ekoki. Kandi ntabwo yabyibeshyeho. Mpe amikosaki na yango te. Ya solo mpenza, Nzambe akokisaki elaka na ye. Soki otangi na mokanda oyo bazolobela na baoyo bakendeki. Na Babilone, balobi ntango Cyrus apesaki mobeko ya kozongisa bango na mboka na bango, bato oyo babandaki koyekola masakoli lokola Daniel bayebaki ete Nzambe ayanoli mabondeli na bango mpo ete bapesi mo mitindo ya kokende kotonga Yelusaleme. Bato ebele bayebaki ete ngonga ya kozonga ekoki, kasi bamosusu oyo bazalaki na molili batikalaki na Babulone, bazongaki te. Yango wana Nzambe apesaki liyebisi ya mibale mpe ya misato. Mbega uburyo gutungurwa ari ikintu gikomeye! Yoka, likambo ela yo kwasa eza mawa, mpe oyo esalema ekosalema mpe kaka. Bazoyebisa biso baoyo tokomi na ngonga ya suka ete makambo oyo esalema ezali liteya oyo tozomona na ngonga oyo. Ezali liteya ya ntina mpenza, ezali likambo ya kokebisa biso mpo ete tosenzela, mpo ete soki tobeti kala likolo ya mabe na biso, biso mpe esengeli tososola mpo ete toyeba ntango ya visitation na biso. Nani akoki kondima ete aza na mabe na motema na ye? Na kati ya Baloma, mokapo ya liboso, eza na maloba ya ntina, mokapo ya 16. Haranditse ngo umujinya w'Imana uhishurwa uva mu ijuru Ekomami boye: ubyukirizwa ubugome no gukiranirwa by'abantu byinshi. Kasi Nzambe alakisaka kanda na ye uta na likolo epai ya bato nyonso oyo basalaka masumu ya ndenge na ndenge, mpo misala na bango ya mabe epekisaka bango bayeba makambo ya solo te. Ubugome bwabo ahangaha. Kanda na ye eutaka na likolo epai ya bato nyonso oyo basalaka masumu ya ndenge na ndenge, mpo misala na bango ya mabe epekisa bango bayeba makambo ya solo te. Nta muntu n'umwe wabyemera. Tala mabe na biso nde ezosala tososola te bilembo mpe tososola ngonga ya visitation na biso te. Soki oyebisi bato ete balingaka Yesu te, bakondima te, lokola Bayuda mpe bandima yango te. Kasi soki otangi na mokanda oyo babengi Les Premiers Écrits to mpe Elikya ya Lingomba, okokamwa na maloba eza wana koloba ete atako lelo soki bato bakoki koloba ete bao bazolanda ye eza na ntina te. Nzambe asunga biso mpo ete tososola situation na biso, tososola lolenge toyinaka Yesu, po ete soki azongi, biso baoyo tozoseka bato, biso mpe tokozala na bapasi oyo ekweyelaka bango. Tokende lombangu. Abo bari abanyabwenge, abatunzi. Likolo ya bangomba ya Yudeya kaka nde baangelu bakendeki te. Na bamboka mpe ya bapagano babandaki kozela ye. Baoyo bazalaki bato ya mayele mpe bato ya minene, baoyo babandaki koyekola mpe kotala bikelamu ya Nzambe, batanga na kati ya masakoli ete akobotama na libota mpe akozonga. Y'ubwami y'Imana wamurikiraga inzira. Ye alingaki azala mobondisi ya Isalaele pamba te, kasi mpo na bikolo nyonso kino mokili mobimba. Babandaki koluka pole, nzoka pole ebandaki kouta na kiti ya bokonzi ya Nzambe. Basakoli mpe bateyi ya Yelusaleme, bango nde esengelaki babatela solo mpe bapesa solo wana na bikolo mosusu, nzokande bango bazalaki na molili. Iyobokamana. Klisto lokola akoya ya mbala ya mibale mpo na komemela biso lobiko. Sango ya kozonga ya Yesu Klisto epesamela na baoyo bayebaki te, baoyo bayebaki makambo ya lingomba. Na lolenge wana, Polo alobaki, Bino bozali na molili te mpo ete mokolo wana ekomela bango pwasa te, mpo ete bino bozali bana ya pole. Kozonga ya Yesu Klisto ekoki koyebana na bato oyo tokoki kokanisela te. Baoyo bayebaki solo bakanisaki bango nde bayebi, nzokande bayebaki te. Babateli bampate, bato oyo okokaki kokanisela te. Oyebi ete ntango bakei kotuna na tempelo ya Yelusaleme, wapi mokonzi abotami wapi? Batuni, oh, mokonzi nani abotami? Bayebaki te. Nzoka monzoto oyo ebandaki kokamba bango etelemaki. Ntango batambolaki, eye lisusu kotambola liboso na bango. Ndeko na ngai, esengeli okanisa malamu masakoli oyo esengeli e se repeter, ezonga mbala ya mibale. Liloba ya Nzambe elobi, Bokonzi ya Nzambe ezali pene. Bobongola mitema, bondima sango malamu. Bokonzi ya Nzambe ezali pene. Kotalela bilembo nyonso, Bokonzi ya Nzambe ekomi pembeni. Yesu Klisto atiaki bokonzi na ye na kobotama na ye, nzokande na kokufa na ye nde atiaki mpenza mingimingi bokonzi na ye. Yango wana alobaki ete bokonzi na Nzambe ezali pene, esengeli babongama. Lelo tobongami te, lelo tobongami te, mpe bato ebele bakobungisa ntina, bakozangisa ntina ya likambo oyo etaleli koyamba Yesu. Tozokende na suka na kotangela bino na liteya oyo elobi pole oyo ezongenga na molili. Na liteya oyo bazozongela maloba oyo Yesu Klisto alobaki ya masakoli na kolobela maloba ya anjelu Gabriel lokola ayebisaki yango Daniel. Bazoloba lisusu kokokanisa makambo mibale oyo ya mpasi esengeli toyeba mikolo ya lelo. Na kotanga lolenge moko bayekoli bamikosaki na oyo etaleli bokonzi esengelaki eya, lolenge moko Baadventiste mpe bamikosaki na likambo esengelaki esalema nsima ya 2300 ans années, nsima ya baposo 70 oyo elobama na anjelu Gabriel koyebisa Gabriel. Bato bamikosaki na oyo etaleli kozonga ya Yesu Kristo. Na suka ya 2300 années, bamikosaki na koyeba likambo nini ekosalema. Balobaki ete Yesu Kristo akozonga le 22 octobre. William Miller apesaki mayebisi misato. Ya liboso, alobaki na 1844. Alobi lisusu na 1844 na ete Yesu Klisto azongaki te. Esengelaki ema ya likolo ebulisama. Bambula wana esalemaki, Bayuda babungisaki likambo, mpe suka ya 2300 années bamikosaki lisusu, bazalaki na molili. Kasi nakoyebisa bino eloko moko: ezala na suka ya baposo 70, Nzambe aza na liboke ya bato oyo balobi ete bato ya mayele nde bakoyeba. Bango bayebaki mpe bayambaki ye. Ata na suka ya 2300 années, atako bato ebele bayaki na sango ya William Miller. Bamikosaki, nzokande Nzambe aza na bato na ye moke oyo basosolaki mpenza. Bato moke wana balobaki ete wuta Biblia esalema, Nzambe atikala komikosa te. Totala esika tomikosi, mpo ete Nzambe aza moyengebene. Ntango babondelaki mpe bazongelaki masakoli, nde basosolaki ete esengelaki nde ema ya likolo ebulisama. Soki ozoyekola ema ya Nzambe malamu, okoki kobungisa ntina ya likambo te, mpo ete na kati na ema tozomona nzela ya lobiko. Bato ebele mpe bakobungisa ntina ya likambo, mpo ete lolenge bazoyekola liloba ya Nzambe mpe bazobondela eza na se mingi. Tozokokanisa bokonzi ya Nzambe lokola biloko ya mokili oyo ebebaka, nzokande bokonzi ya Nzambe eza na ntina mingi oyo esengeli tomipekisa biloko ya mokili. Bato batika biloko na bango, bake kovanda, bazotambola makolo ngulu, bandimi kominyokola mpo na makambo ya Nzambe. Nde bato moke wana, nzoka bato ebele bakendaka na makambo ya Nzambe na esengo na ntango ekopekisa bango basala makambo na bango te. Ekozala ndenge nini makambo ela yo pwasa? Tika Nzambe asunga motu nyonso na poko ya lelo. Mokolo oyo ekoyela bato ebele lokola pwasa, bato ebele bakoyeba te. Tika nayebisa bino, lokola mwasi akendaka kobota, lokola moyibi akotelaka motu mpo na koyiba, soki motu ayeba mokolo moyibi akoya, akosenzela mpe kokengela ndako na ye. Kasi moto ayebaka te mokolo moyibi akoya. Biso mpe toyebi mokolo Yesu Kristo akozonga te, kasi tokoki koyeba ete akomi pene. Nazobondela na ntina ya motu nyonso mpo ete liloba ya Nzambe ekomela ye mwinda oyo ezopela, oyo ekongengisama kaka na ye, mpo ete ayeba kokokisama ya masakoli mpe koyeba esika tokomi na mobembo na biso ya boklisto, ayeba bilembo nyonso oyo Yesu Kristo apesa na Matayo 24 esili kokoka mpe Yesu Kristo akomi pene. Tika biloko nyonso ya mokili oyo ezobungisa makanisi na biso, biloko oyo ekobeba liboso biso tobeba, tomituna mpo na nini tobebi, topesa yango mokongo, mpe motu nyonso na oyo etaleli ye ayekola liloba ya Nzambe na kobondela, kopesa ngonga ya kokoka mpe ya ntina, ngonga oyo mayele ezosala malamu mpo na kotala masakoli mpe kokompare yango mpo na koyeba ete Yesu Kristo alingi azonga, mpo ete kozonga na ye ekomela biso pwasa te. Toza na kati ya bato ya mayele mpo ete toyamba Yesu Kristo ntango akotelema na mapata. Nazosenga lipamboli mpo na motu nyonso, mpo ete Yesu Kristo akokisa biso, mpo ete alongola biso na pongi pongi lokola liwa oyo toza na kati na yango. Soki totali na makomi, balobi ete pongi pongi eza lokola bozoba ezali na libota ya Nzambe. Babongami te, bayebi ngonga ekomi wapi te. Pongi oyo eza lokola bozoba eza na makanisi na bango. Nzambe alongolela biso pongi wana, apesa biso kosenzela, po ete tokomi na ngonga ya kolamuka, ya kolamuka. Ntango Nzambe alobi ete bamwinda na biso ezala ya kopela, po ete soki abeti ekuke, atako na butu, atako tongotongo, atako tongotongo, akuta biso tobongami mpo tofungolela ye. Biblia elobi: esengo na baoyo mokonzi akokuta babongami, akofandisa bango mpe kopesa bango bilei. Baoyo akokuta balali. Mokonzi akoloba ete ntango azozela ye, akoyebisa ete akende libanda bisika ya kolia mino. Nazosenga na motu nyonso atalela masakoli mpe ekomi wapi, mpe abondela mingi na motema na ye mpo ete Nzambe asala ete makambo ekomela ye pwasa te, nzokande bakuta ye mwana ya pole ya butu te. Yango nde nasengi mpo na motu nyonso, mpo na Nzambe akokisa biso na ngolu na ye, na nkombo na Yesu, amen. Tokopesa lisusu ngonga ya komikaba epai na Yesu na ntina ya liteya oyo ya ntina ezosenga motu nyonso asenzela. Ezoloba likambo elingi ekomela pwasa bato ebele. Boniboni motu moko alingi amikaba na lolenge ya kokesana epai ya Nzambe mpo ete babondela na ntina na ye?